besoin ya Congolais oyo baza na conscience et puis ba oyo baza na volonté to soutenir mouvement oyo to soutenir makambo oyo ezoleka na Goma bandeko na biso bazokufa na Goma mingi ya koloba ya te balobi mbala oyo Congolais aza together mbala oyo Congolais azosangana bato bundisa baoyo babundisaka biso toza susu Congolais ya kodivize te na mingi oyo tokomi together Kagame yo osikali wapona drapo oyo oboma biso mpona oyo balobi communauté congolais par conscience et par volonté mingi ya koloba ya balobi boye biso toza autorisé toza na bande wana siko lokola tozozela bato ere na biso ekoka autorisation tozwaki mpona 11h ti 13h tolobaki 10h mpo nde tozalaka so tolobi 11h bato baya 12h me tokobanda 11h siko lokola moi ezali nde bapermettre biso tozala na malili me totikela bato bando mpo bande wana eza ya biso bando eza ya nini Nani, Itivio, Maître Lorenzo, Itivio, Lorenzo, Yokananu, reporter à Itivio. Passez là. Le caméra. Yes.
nanga buso bazosala na mobali na ye Kamere e Kagame baza na respect ba Congolais kala te mpenza bango bamonake tokota ntina Kigali. Il faut glisser nous à Boutar et qu'on y attend. Bato ba otinda blog na ba réseaux sociaux ya buzoba baza te. Bato baza bato ba ko na mboko na bango. Mambo ya te soko za te place bato sanga na wa otinda ba. Oya otinda ba video ya no sense. Please beta yo. Ah kutu soto sio se fité to bomande yo. Onyo soit tinda ba audio mais la vidéo ya ba be soto sio to bomao. Merci on a ça. Thank you South African soldier. We can die together with South African soldier. Toujours comme ça. Oh, c'est quoi ça? Hein? Vraiment. Together, quand nous parlons de Mboko, donc, donc tozana banda moko biso nyonso tosali mulongo mbila na liboso mbila mosusu na nsima bato tokona teke basécurité atuka boyede biso mwa mulongo ezala en ordre tozala boye bato bazala babanderole moko liboso mwa deline mosusu na nsima mwa 3 banderole lisusu après lisusu bon mosusu banderole. Maintenant, c'est une banderole mibali. Banderole est vraiment important. Tu peux savoir maman basimba. OK. Pe ba maman bazala plus liboso. Allez la rapper. Hein, dans cette okani. Maman mission. Tu peux savoir maman basimba banderole est vraiment et le bébé. Deti oyo. Deti banderole oyo. Ya parmi ba banderole ko za liboso. Oyo na oyo. Ya banderole ko za liboso. C'est pas même pas comme oyo. Otumoli Congo, tumoli ba mama et ba mama Congo bango yoyo. Bazolela la kombo a Congo. Wasa interview. Papa. Papa, wasa interview. Micro. Bakatana. C'est que ma belle ezali. Alors, nanga. Même ça nanga. Yo no sana boy. Abokanga yo kana tête to reprendre yo parce que yo to créer qui descend de haut. Tangu yo olobi que non, ndenge zala boy yo to cheki Félix na place wana, yo nde ozoya polongo na Félix. Yeba que ndenge zala boy arbitre a comme joueur. Donc to bloquer yo ndo zala kala mingi te. To zala nzela pe biso to zala piché wana boy. To zala kokanga yo. Na si ozola na message ko ndeza na Cape Town zone. Yeba que na batuna yo nanga ndo ezana boy. Wana ready pour la révolution. Ready pour la révolution. Alors quand on va pas pied, c'est pas vital caméra. Alors please, OK, non OK, voilà. Osanga bongo. Papa, na si to ebani. Si to chaki na se, alors please to ni voilà les gars. On a infiltré ma vidéo à Insta, ma vidéo ya coupe ça rebelle. Ce qui te sur la Cape Town. Ouais ça sonne on maison ni na salaki. La tombe de ça pour ma bango. Ce qui te suit la vidéo ya Lukuta. La ma vidéo, la message à Lukuta à Italie.
biso pe toyelelo totelemi pena to biso tokufa tokufe longola lokola toza na mboka oyo tosinya combat jusqu'à la mort toza prêt tozosoutenir tozosoutenir pouvoir donc biso nde mboka akekutana Poutine apesa biso armema tobunda mpo na mboka na biso nde Goma batelemi ndenge population atelemi eloko tozalaki kozela yango oyo soulèvement populaire donc congolais atomboki ntango yango oyo moye tolala susu eza te tosenga kaka gouvernement ateka ta parti ya mabele asomba minduki apesa biso minduki to défendre mboka donc message ezaka yango wana totika babiloko ebele na TikTok bafati bakamutu oyo moto aloba oyo congolais 100% mokonzi ya bakombata oyo bayebi basana interview te basa interview bato penza liloba moko mpona bawazalendo na bafardc bobunda nzambe akosoutenir bino biso mpe toza na nsima na bino mingi akolobela te ozalaka fokasi na makambo ya mboka yango azokumba mutu nasengi merci pour la parole ndenge boakomble ngai eza kaka te ke rwandais mutu aza koadresse mboka na biso donc biso moko nano bacongolais toza na bolingo te malgré tout ata tosangani awa toza na liloba moko te parce que infiltration ezali na kati ya mboka na bainstitution nyonso ya république démocratique du Congo que ce soit parlement na biso badéputé na biso baministre na biso bagénéraux na biso bapoliticien na biso baéglise na biso bango nde bato ya liboso président de la république a revoir banomination na ye nyonso azali kosala baambassadeur bainfiltre nyonso ezali baambassade na biso ambassadeur na biso aengagea bande ya baintroduire bazali kozala contre vision ya chef de l'état akwa bon biso tomarchaka totambolaka biso petit peuple oyo tozobénéficie na nini mais tolingi président de la république wana arevoir makambo azali kosala na entourage na ye tolembi tozosala marche balobi congolais la marche mpona changement ya constitution wana na mentalité balobi soki ozala kitende ya rouge katala moninga ndambo ya kitende ya rouge en tout cas yo moko balobi zela bazosala interview malembe toujours remember me. Banamba les sous.
balobi tokende sikoyo tokende. Union européenne. Oui. Commandant Jimmy, maître Jimmy, balobi oyo ezali makambo ya bakongolais. Moto nyonso aza na kitende ya rouge akatela moninga ndambo ya kitende ya rouge. Ingeta, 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 balobi moto nyonso aza awa ayemba. Moto nyonso ayemba. Banani nzambe apimela bomengo. Wande nzambe apimela bomengo. O banani nzambe apimela bomengo. C'est à cause toi qui montres ta facette et tu acceptes que le mais où est-ce que tu vas vivre éternellement? Tu as déjà seulement une seule partie et c'est la On a pour réclamer Yami Balé, tozali awa mpona kosapote ba-FRDC na bawazalendo ezali basoda na biso bazokunda na front mpo na défense ya mboka ya misato ezali mpo topesa merci na république sud-africaine na basoda na bango oyo bandimi kobunda na ngambu na biso mpona kodefendre mboka na biso contre complot ya baimpérialiste contre complot ya communauté internationale. Alors biso tokotambola malema lemeti na parlement sud-africain et ça tombe bien que baza na session ya question débat et réponse kuna nde tokoremettre bango memo congolais nyonso tolongoli na badivergence badifférence tozala nango pro pouvoir contre pouvoir mais tosangani nanu mpona patrie mare na RDC mpo totalisa na mokili ke biso bacongolais toza content te na makambo ya communauté internationale ezosala. Voilà, Ingeta, Ingeta, la lutte continue à Victoria et Seta, Ingeta. Ingeta. Comment tu apprécies? Congo Lumumba, Congo Kotigala Yaba Congolais, Lingo Lingante, Congo Kotigala Yaba Congo, Zemu Bogo Yemba, Congo Kotigala Yaba Congolais. Arrive Mubala ye. Ingeta, Ingeta, Bisete Zoyemba, Congo Bazoyemba, Demabo. On sait la micro. Maman et moi qui Moussala. Maman pas qui Arrive Mubala ye. Please, thank you for supporting South African soldier. You supporting us, you fighting for us. You know the problem going in our country. Thank you for you, South African soldier. Thank you for Ramaphosa. We can give you the peace of a country after everything. Thank you. Thank you, Ramaphosa. Thank you for you. We can give you the peace of a land when after everything is done. Thank you for Ramaphosa. You send your soldiers to supporting and
Oui, on est là toujours à Katia, Cape Town et centre-ville, là où tous les Congolais se sont généraux, président de la République, Fongola Missou, généraux, ministres, députés, ce sont des infiltrés, M23, AFC, Bango, Bango de soutenir Rwanda. Tosengi na yo Hollande émission Oyo, on remanie gouvernement Mobimba, on longola généraux voleurs, on longola généraux commerçants, on longola ministre, député commerçant, ambassadeur à Miyibi, Oyo baza ko détruire, baza contre-vision na yo. Ambassadeur Moulaja, il faut alongwa, aza incompétent, aza servir mboka na eloko moko te, par contre aza ko enrichir entourage na ye. Depuis l'année, il y a un passeport awa. Ambassadeur a hypothéqué République na balabala. A tué bâtiment à escroc. Na balabala a hypothéqué Mboka. Tosengi na yo mokonzi ya mboka koyoka lisusu mawate. Ba généraux, ba députés, ba ministres, ba tout dans le gouvernement na yo. La majorité ce sont des M23 des AFC. Baza ko soutenir Rwanda. Tout c'est tout. Voilà, on est toujours là. Voilà, on est toujours là, Tozala Katia, centre-ville à Cape Town, là où tous les Congolais se sont unis comme une personne pour défendre les intérêts de notre pays, la République démocratique du Congo. Voilà. On est encore là avec, il faut encore de plus, avec le commandant Laurent Lorenzo qui va s'exprimer pour nous dire un mot. C'est le commandant Laurent Lorenzo. Cette marche est pour soutenir nos FRDC et les Wazalendo et pour décrier la complicité internationale des pays de l'Europe et d'Amérique et tout consort. Et c'est juste aussi pour montrer notre solidarité, nous compatissons avec nos frères et sœurs de l'Est, précisément ceux de Goma. Nous sommes ensemble. Le Congo n'est pas une vache grasse pour que tous les pays viennent soutirer du lait. Le Congo, c'est un pays indépendant, autonome. Si vous voulez nos richesses, venez entrer dans la grande porte. N'utilisez pas le Rwanda pour tuer les Congolais pour vos bénéfices. Ingeta, Ingeta, Ingeta. Voilà, merci beaucoup, merci. Tout le monde, on est là toujours présent avec la présence de la police nationale centrafricaine. Kengela biso elongo na marche tozali kosala lelo. Voilà, on est là avec le général Malila au niveau de Cape Town. Général Emma pour le peuple congolais. Bon, l'élève tout ça la marche. Tout ça vraiment marche pour nous. Maramoso le S. Donc Kagame, Fatika Biso vraiment à l'aise. Message de chose à Nanga. Nanga, aux Congolais, mais on trahit le peuple congolais. Alors, on tika comme j'entends et tenir à ma belle mon côté. Pour nous les Congolais, total ami, tobi non, ma belle mon côté. Voilà. Message de monsieur doit travailler à l'aide de ça. Doit travailler à traître, ma généraux va traître, ma ministre va traître, gouvernement il y a présent qui se dit à travailler à traître. Il y a un moment que tu vas commencer à la mission aux Mabélé. Ingeta, donc on est toujours là, totalement marché au Souka. Voilà, Ingeta. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. On est tous en direct de Cape Town avec tout le monde. ITV. Oh,
C'est bon. Ok. Voilà, à présent, on va recevoir Maître Baye en direct de Cape Town. Et Maître Baye, votre préoccupation pour l'occupation. Tu as toujours la souci à Congo. Tu as la souci à Congo, Mboka na biso. Biso ton dimela au Bundela Mboka. Nous sommes combattants jusqu'à la mort. Et on est là. Tango Nkoko soya na maman na biso biso ba na photo telema. Yango moni lelo biso nyonso. Toye po na hotel mais la makambo ele kana Mboka na biso. Et jamais to kiko accepter rébellion na kati ya Congo. Motu nyonso aussi mandoki pa ma président. Biso to za contre yango. Motu nyonso aussi mandoki pa ya na ngona Congo to za contre to hotel. Donc o eza Mboka na biso bino boboni mokile ye to bundela Mboka neto baka ingeta etikala ingeta. Voilà, ingeta balobi Mboka ekokwea te. On est toujours présent avec toutes les patriotes et Mboka na biso Congo. Papa, bonjour. Bonjour papa. Mboka tokobundela ngo tina suka. Biso jamais tokolinga Congo ekendele na ba Rwandais. Yo nanga, yo zo na ba Rwandais. Tokotika yo te. Ozwa Congo, Congo eza ba Congolais, Congo eza ba Rwandais te. Tosengi FARDC boza na courage, tokotika bino te. Makambo to bandi yango sikoyo. Tosumbi yango, donc tokotika Congo jamais que na ba Rwandais. Ozomona Congo eza ba ya ba Rwandais te eza ba Congolais. Yango moni to telemi to marcher pour na ba Congolais. Eza pona Kagame tokozwa ye. Tokozwa Kagame. Ingeta. Voilà, en tout cas, merci beaucoup maman. Tomoni on a drapeau awawa. Likambo ya kolo zongisi matin lobini ni pona mbala kolo. Biso za awa pona mama kolo toza toyo sala marche pona mama kolo makambo eleka na Congo. En tout cas ça biso pasi et ça biso mawa. Donc yango to décider lelo ebebe bonga. Donc makile tanga kaka lokwa to memela ba na malembe. Ba yo kate sikonde to memela ba likolo mboka ya fati beto moko tombolo donc yango to support FARDC ndenge ba bunda bitumba Goma. Voilà, en tout cas, merci beaucoup maman. Baumoni, Otumoli ba maman, Otumoli Mboka Congo. Alors on est là toujours présent. Voilà. Voilà, tout la présence, il y a pas maître surtout la Katia Cape Town, va se manifester contre l'occupation ya Mboka Congo na Katia. The mad guy, we will kill him. You are fucking tired for Kagame. You are tired for this man. He killed a lot of people in Africa. He's doing genocide. You need justice for Kagame. You need justice for Congo. You will arrest Kagame. The killer man. We will arrest him. Voilà. It's the time now. Voilà, en tout cas, Tomonia Toza avec DCWC, nous allons représenter DCWC, Maître Sibor qui va nous parler quelque chose pour la République démocratique du Congo, du de l'occupation. Maître Sibor, bonjour. Ouais, bonjour, c'est Figaro. Préoccupation à Nanga akali kosangana na bandoki ya Congo. Nanga akozanga esika kovanda. Akokoma lokola mupepe lokola kaina. Yango moni manifestation lelo bana Congo batomboki. Toza na Cape Town awa tozotambola. Mais Nanga tokolakisa eke Congo eza ba Congolais. Rwanda kotikala kozwa ata eteni ya Congo te ya mabele. Ba minero bazoyiba esilaka te nzambe muto pesa biso. Mais tokobomana na bango tina suka. Bakani
kobimisa guerre ya 98 ndenge ezalaka 3 jours après bato osisaka bango yango tolobi towana besoin basoda te botinela biso basikoyo wana bozwa yango ebouclier bango soki bokokatikati bokokabola Goma bokabola yango bato wana bokobeta bango tolingi biloko te totambolaka chaque jour tolela Rwanda pays bukie emotisaka biso pasi tolemi na 21e siècle o. Voilà, merci beaucoup maître Sibor et papa, bonjour papa. Tout le monde est bien tenu à Congo, Zoyemba, Zorama Simamke pour Makele Liawawa. Olobini ni pour la balle à Congo battre la biso en direct. I think as Congolese living in here in South Africa, Cape Town, we are sick and tired of what is happening in our country. We are sick and tired of what the killer Kagame is doing to our Congolese people into the DRC. We are sick and tired. No. Enough is enough. We are now going to die for our country. We're going to go there and see what is going on there. We're going to sort this thing out now. It's now or never. Voilà, tout le monde vraiment maman na biso surtout batiki bandako na bango batiki misala la bango juste pour nous koya ko soutenir mboka ya Congo. Bonjour maman. Bonjour papa. Nous voulons la paix dans notre pays. Nous voulons la paix dans notre pays. Nous demandons à notre Dieu qu'il puisse faire la faveur et la grâce de Dieu. Nous localise dans notre pays du Congo. Nous allons souffrir. Et bien, vraiment, nous voulons la paix dans notre pays. Nous voulons la paix. Nous demandons seulement la paix de Dieu. Merci maman. Vous avez un mot à dire pour Mboka Congo ni Lobezali? Oui papa. Malobeze belé. Mais tolobi tolembi. Maloba la biso ezali boye. Lokola la communauté internationale. Bango bazoyo. Ouais, tu es comme Bundela Mboka, ba maître, ba combattant nyonso biso tu es comme Bundela Mboka na biso parce que Mboka oyo to kotikela ngo banguna bazo yango te. Ngana za ko adresser na Willy Mboma et puis na nanga wana. So to zuyo nanga na Cape Town na Willy Mboma, so to zuyo awa. Tokolia yo. Ozomona awa to lancer appel moko donc ça dit ezali tozoluka nanga et puis tozoluka na Willy Ngoma tozoluka bino tokozwa bino dikola mabele ya mboka na biso tokotika mabele na biso ekende pa banguna te mabele na biso toko récupérer yango et puis tozali together na Afrique du Sud South Africa ndenge ba support biso nyonso tokita Congo po tokobunda tokosima manduki po tozalaki ba soda na Congo biso tokobunda pona mboka tokobunda tokotika te. En tout cas, tu peux ce message partout pour que Willy Ngoma, partout pour que connaît nanga na nanga, partout pour que soyez, to kangaye ba Congolais, to beta to bomaye. Combien de personnes basi ba kufi na este kuna? Yango biso to kotika guerre ote, la guerre sera longue et populaire. Mais ça bongo. En tout cas, merci Penafrema. On est là qui maître ninja en direct na Cape Town, on est bon message pour na Congo, message pour na monde. On va aller comme ça la occupation na Katia République démocratique du Congo. Voilà, la marche continue, on est toujours na destination na ndenge ezali ko kendele. Voilà. Betambola malembe rezo yenda bikamba mageresa ngwema sangwema. Yes, on va live. Kagame ozoluka osisango. Kagame okosisango. Mama, Kagame zawane.
Makambu. Ouais, tokomi siko na parlement sud-africain eza esika oyo basala ka parler du peuple na biso place bazwaka mitindo ya mboka place bapesaka donc bon message na biso ezali kaka mpona kopesa message na monde entier biso toye mpona kobundela mabele na biso ya mboka tozobundela mabele na biso ya mboka mpe tokotika ta quelques centimètres tekende tokobunda ti na suka biso Rwanda tobeta bango déjà ba époque moboye mais na minute oyo tozi totomboki tolobi
mutu lokola kone nanga mutu lokola neti wili ngoma biso neti oluka bango awa toluka bango soki bakomi ate biso okila timboka tokita mboka tokozwa bango epuis so tozi bango zi na bango eza ya kokufa libela po bamilio de mort oyo bato bakufa kuna eza na mitu na bango ozomona donc toza na besoin susi ya négociation te oyo union européenne oyo soki baaméricain toza si na besoin na bino te biso tosi tozwi décision na biso tokosala oyo elingi tosala sikoyo na minute oyo en tout cas toremercie afrique du sud mpo osapoti biso toremercie na bakongolais mosusu oyo toza together partout na monde entier soko omoni kone nanga kanga ye soko omoni wili ngoma kanga ye benga biso tokoya wana tokofuta batike tokoya merci bon en tout cas vraiment ebi nango Zakari babasi aloba yango méchant omoni eloko tosala oyo nde eza boyeko Corneille Nanga wili ngoma bobino botambola moki tomona bino bomesa te me boyeba yango keno oyo tokozwa ata wapi na Congo wapi tokoboma yo nayeba yango keno Corneille Nanga yo bapromete okufa masasi yo eloko osala na barwandais ya nsima na yo na zoba wa Kagame mutungu bawana yeba yango oyoka. Merci beaucoup en tout cas aux Congolais, merci beaucoup dans mon salut. Merci minimum. Namakambo ezali koleka na este parce que soki tosangani awa tosangani na couleur ya drapeau ya République démocratique du Congo tosangani te pona UDPS pona PPRD pona parti politique songolo pakala pona ba politicien songolo pakala tozali na ba communauté nyonso oyo se réunir awa tozali na communauté congolaise tozali na ba organisation ba ONG tosangani awa tosengi ba leader ya ba plateforme nyonso wana boya avant de passer message moko briefing na gouvernement sud-africain trop enough is enough bako continuer kogomanga bakongolais te infiltration ezaka bawanda te ezali na bamembre ya gouvernement na biso moko baprésident ya baorganisation DCWC opération blessing IFF baorganisation nyonso oyo bazali na représentation tosengi bino bokutana 2-3 minutes bosala briefing oyo tokopesa message na gouvernement ingeta tokomi na deuxième étape ya programme na biso sikoyo avant totanga memo tokosenga quelques secondes na chaque président organisation oyo azali na speech zela oyo azali na speech akoloba tokopesa 5 personnes le temps tozwa arrange totanga memo mais okomataka na motuka boye te yaka na se après tobatio na motuka opesa speech na yo speech ekozala na anglais mpo bango bayoka speech ekozala na anglais mpo bango bayoka po memo tokotanga mpe na anglais ingeta amatanga batya nzembo moko bapesa oyo bazomata 5 personnes mpo tokokosa programme baya soki okoka na anglais te tina motu na yo moko aloba voilà na mondi mpe ezalaka le plus courageux mpe bazalaka so eza le plus courageux une minute efandi monanga okoka mpo na Congo bongo mabe yembo moko tozwi déjà président moko ya biso na biso programme ezalaki boye ndenge tozonga bango programme ezalaki avant kotanga memo programme basala kaka loba misala soki basalaki yango basala yango kaka bongo na problème na communauté yango bacontribution wana esala yango ka basala se boyokani déjà boyokani barespecte oza na 30 secondes papa mata awa mata lala souple mata voilà
Soki aussi ici, aux autres micros par là. Zoanino. Congo oye! Thank you very much. I would like to thank the South African government and the President Ramaphosa for helping the Congolese people. Today we are here. Mais au Asali, même si les relations makasi, oui bien on est. On a minute azana problème sérieux na occupation na ba américain. Si bakabona kala. Yana bisco réfléchir sur doit aller réfléchir mon score. Au moins tu as risque. Mais elle aura assumé responsabilité à risque. Au moins on tini bayaka wana osaleka kana bayaka wana. Ils ont déjà baranki. Moi je connais d'abord mon Félix. Asa bayana bayana. Parce qu'on a dans la minute elle aura ma pose. Asa bayana la Tanzanie, we are here. Everyone saw how the Rwandan military has killed the people in Congo. And the international community does not say anything and does not sanction Rwanda. They have seen everything. So we are here to thank first the South African government for their support to Congolese and the Congolese army. And we are asking for Palestine. Rwanda doit soutenir Israël. Military officials to the ICC, they must get the sanction. Rwanda must be sanctioned. Rwanda Israël. To sanction Rwanda. Kagame is a opération Hello to everyone. Today we are gathered here at Cape Town Parliament because we are angry. Our people are being killed in Congo. We thank South Africa for supporting us. We are here to march. We want Kagame to stop. He must leave our country. Thank you, South Africa, for the support. Ok, tomoni tokomi na suka aluka continua jamoko poto préparer mutazota na memo pe to remettre yango Ingeta. Attention les alliés au team Mango. Nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix citoyenne. Attendez, l'hymne sacré de contre solidarité. Fièrement saluer la rébellion de notre souveraineté. Congo, Dominik, Congo, Esaïe, Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ensemble, nous assurerons. 30 juin au soleil, 30 juin et 30 juin, jour sacré soleil commun, jour sacré liberté, serment de liberté, à notre postérité, toujours. Déjà debout Congolais, Kagame, Masino, prepare yourself.
If you are not ready, we are ready from now. Look at our ass. Look at us. We are already well in erect. So we are waiting for you now. Come again. Only myself as a champion, I will finish you. I'm gonna break your heads. Your heads. You are nothing. Only myself, not you two. Kagame, you are nothing. I'm telling you. You are nothing. You are playing with fire. Kagame, you are playing with fire. Prepare yourself. Papa, those are We are wearing in red. It means we allow any nation to wait. Yeah, thank you. La communauté congolaise ensemble, ici à la Afrique du Sud, nous sommes devant le Parlement. Mais le message que j'adresse tout droit à Nanga, toi tu as voulu sacrifier le Congolais et ton sort tu attends. Nanga, gare à toi. Nanga, gare à toi, tu es le poupée de l'Occident. On va se dire. Captain, can I ask a question? Yes, like as you are saying now, it was not arranged properly, with my understanding. Can we receive the reception? No, then the person who will receive the memo must at least give us the entry that they receive. We will follow up on with. You see, the thing is, instead of opening up Parliament, Parliament or sauna, nobody here currently to receive it. But the person receiving the memorandum, listen to the member of the parliament. Listen first. Listen to the captain. The person who's coming is a member of parliament. Here's the person who's coming. The member of parliament. It's the same. Thank you. Officer, can I jump here quickly? Officer, can I jump here and take a picture this way? For a second. We already understand what the captain. We already understand. Yes. Mr. Mani is a member of Hello guys, who are you? Who are you? Who are you? Take this man away, please. Take him away. There is a letter from the parliament. Apply for a permit, the permit was issued. This was only this side. There's another state, nobody's name. On répétait des batailles en mémoire. J'ai Paris, il faut qu'on se dise à Rabatou. Pourquoi t'as raboté? Le papa le bara mémorandum de Kende. Le papa t'as expliqué. Mais si on a ça guys, One
Sorry. Alobi speaker azotinda représentant aya korecevoir memo. Hello. And she's really honored, and she's gonna express from her. I'm just gonna let her take it from there. Guys, don't interfere here, please. Guys, sorry. That guys, I don't know if that's who told me that side. But pesa cameraman. Ingeta. Calm. I am from the east of DRC Congo. I will be reading this memorandum on behalf of all Congolese communities living in Western Cape Province, South Africa. To the government of South Africa, copied, the DRC Embassy in South Africa, the Parliament of the Republic of South Africa, the African Union, the SADC, the EAC, the American Embassy in South Africa, the French Embassy in South Africa, the UK Embassy in South Africa, the European Union, and the ICC. Subject: condemnation and denunciation of Rwandan military presence in the DRC, killing of Congolese citizens and looting of resources. We, the Congolese communities residing in South Africa and representing the diverse provinces of the Democratic Republic of the Congo, submit this memorandum to strongly condemn the ongoing military aggression and violence threatening the territorial integrity of the Congolese people, caused by the continuing presence of the Rwandan Defense Forces, RDF, and affiliated armed groups, including M23 and AFC, on Congolese soil. Our position is informed by our collective experience, which gives us a deep understanding of our nation's history and a profound appreciation of its multi-ethnic identity and long-standing tradition of peaceful coexistence between its diverse people. The DRC is home to over 250 distinct ethnic groups, all of which have lived together in harmony, where no group is considered either a minority or majority. Denunciation and condemnation of the Rwandan military presence and human rights violations. We unequivocally condemn the ongoing presence of the Rwandan military forces, RDF, and the armed groups M23 and AFC in the DRC. These forces have committed the following atrocities: engaged in the killing of innocent Congolese citizens, systematically looted the DRC's mineral resources, including coltan and gold, disrupted the sovereignty and territorial integrity of the DRC, rebuttals to claim of marginalization of Congolese Tutsis. We reject the false and unfounded narrative that the Congolese Banyamulenge Tutsi face systemic marginalization. Historical records clearly show that the Banyamulenge have been well integrated into Congolese society, holding significant positions in the government and military throughout the nation's history. Notable examples include under President Joseph Kasavubu, Marcel Busukiro, Minister of Commerce, Joseph Midiburo, President of the National Assembly, Lower House of Parliament, Cyprien Rwakabuka, Minister of Finance of the Kivu government, Jean Ruereka, Minister of Education of the Kivu government. Under President Mobutu Sese Seko, Bisengimana Rwema, Head of the Office of Presidency. Under President Laurent Desire Kabila, Leonard Kinyabunyahanga, Governor of North Kivu. Bizima Karaha, Minister of Foreign Affairs,
Augustin Camara Rwakarika, Minister of Education, Moise Nyaragugabo Mohizi Mugeo, Minister of Economy. Under President Joseph Kabila, Azarias Ruberwa, Vice President of the country, Moise Nyaragugabo, Minister of Economy. Under President Felix Tshisekedi, Alexis Gisaro Muvuni, Minister of Infrastructure and Public Works. In the Congolese army, the Banyamulenge community has produced the largest number of senior officers compared to any other group. Currently, Lieutenant General Pacific Masunzu, a Banyamulenge, is a commander of the 3rd Defense Zone, which covers multiple provinces, including North and South Kivu, Bauele, Oele, Chopo, Minyema, and Ituri. Condemnation of media misrepresentation and external interference. We strongly condemn the misleading narratives circulated by certain international media and political figures, including former South African President Thabo Mbeki. These only serve to distort historical facts and justify the ongoing aggression in the DRC. The true root of the conflict lies in the illegal extraction of DRC's vast natural resources by foreign-backed militias and not in fabricated ethnic tensions. Rwanda's involvement in the DRC is well documented. In 1997, President Kagame openly admitted to orchestrating the war in the DRC, where Rwandan forces trained and armed Congolese Tutsis to ignite rebellion. This same strategy is now being employed by the RDF, M23, and AFC, with individuals such as Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, and Willy Ngoma acting as fronts for Rwanda's military agenda in the DRC. Our gratitude and appeal to the South African government and people. We express our deepest gratitude to the South African National Defence Force, SANDF, for their continued support and dedication to the peace in the DRC during this difficult period. The efforts of the SANDF have been vital, and we commend the bravery of South African soldiers. We offer our heartfelt condolences to the families who have lost loved ones in the fight against Rwanda's. An immediate ban on Rwanda's participation in UN peacekeeping missions, a global ban on the illegal extraction of minerals from the DRC and their exportation through Rwanda, an end to military support for Rwanda from the United States, United Kingdom, France, and the European Union, and acknowledgement of their complicity in the ongoing violence. The launch of investigations by the International Criminal Court, ICC, into crimes against humanity in the DRC. Urgent intervention by the African Union, preventing further failures as seen in the Libya and Sudan. Increased vigilance and cooperation between Congolese communities in South Africa and local authorities, including the reporting of suspicious activities to the South African police services. In conclusion, the Congolese people have endured suffering due to external interference, exploitation, and aggression for far too long. We call upon all relevant authorities to act swiftly and decisively to halt Rwanda's ongoing aggression and restore peace, justice, and sovereignty to the DRC. We stand united with our FRADC forces and our compatriots in the DRC and across the world in demanding justice and lasting peace for our country. Ne jamais trahir le Congo. Signed at Cape Town on the 7th day of February 2025 by the President of the DCWC and the President of Amibeke. Thank you. Ingeta! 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 Military training. Here, we are ready. That is our second request. Thank you. Thank you so much. Just to introduce myself first, I am Masubule Kasu. I'm the Secretary to the National Assembly. I am taking this memorandum, and thank you so much. I have taken note of the issues that you raised. This memorandum will be delivered to the Speaker of the National Assembly, who will then study it and decide how best to process the matter. But we just want to assure you that our Parliament is a responsive Parliament. So the matters raised, Speaker will obviously apply a mind and decide how the matters should be processed. A lot of these may reside within the executive, but it will be Speaker's decision to take how to deal with them. Thank you so much. Thank you. Avant naloba objectif ya marche na biso ya liboso na remercier ba congolais nyonso oyo bayaki lelo pona marche.
nazoyebisa bango ke bayaki mpona moto te, mpona nga te, mpona yo te, mpona ye kuna te, bayaki mpona la patrie mère Congo. Tango Congo eza na posa na biso, tango Congo eza saigné, biso toza wana kotelema malgré misala na biso, malgré toza libanda. Merci na bango nyonso, nzamba Congo abatela bango, nzamba lola azala na bango. Objectif na biso tozalaki na 3 objectifs na marche oyo. Ya liboso ezalaki to décrier complot international oyo ba pays ya communauté internationale ba osala ironie na hypocrisie ba osala contre biso DRC. Bazolo ba langage mususu na ba médias menacés, bazo renforcer Rwanda, bazo support Rwanda, o Rwanda ebanda ko boma, ebanda ko pied ba richesse na biso. Nde yango to décrier yango na memo na biso. Ya mibale tozo support ba FRDC na ba wazalendo baza ba soda na biso, bazo bunda na ngamu na biso pour la défense ya mboka na biso ya peuple congolais nyonso. Ya misatu ezalaki pona ko remercier Afrique du Sud pona ndenge babundi na ngamu na biso, tozana bango na SADC na amour na bango ya ubuntu e biso toke na principe akoloba ke na tango pasi nde bayebaka moninga bato na bango bakufi nde to remercier bango. Mais eloko moko toye ko recadrer histoire na ba politicien oyo bazoloba histoire à lokuta pona Congo. Bango bayoki koyoka mais bayoki yango na ndenge mabe. Biso moko ba congolais nde toyebi histoire na biso nde toye ko recadrer bango. Bazo sala soi-disant communautaire ba nyamulenge bazo kosondire to bengana bango. To bengana bango te depuis histoire na biso bazalaka wana bazalaka ba fonction minene. Basumaka ba responsable na bango. Mais bazo zongo net esquisse que to bengana bango te. Makanisi na bango makamu na bango eza côté mususu ya ba minere na biso bazo bimelango côté mususu. Yango toye ko recadrer histoire na ba politiciens ya ba pays international nyonso bazo lo balokuta biso moko ba congolais toye ko lo bango. To yawa na parlement sud-africain bien que tokoti mémoire mais bakotinda ngo na ba ambassade ba pays européens nyonso ya communauté internationale nyonso wana. Muto a recevoir memo ezali secrétaire ya président ya parlement ya Afrique du Sud. Akize réception ayebisi biso akokomisa ngo na président pe bakosala ngo na session. Biso pe tokosala follow up tokosala suivi nango toyeba ndenge nini ezokende. Bon, request moko demande moko esalemaki na full na masse basengi ke Afrique du Sud bameka koede ba congolais oyo baza ba soda bazwa formation po biso moko tokende bunda pona mboka na biso ata ba koede biso mais biso moko tozonga nanu pona mboka na biso. Message au gouvernement na biso boyoka, mettez aussi les moyens. Il y a des réservistes partout, on a besoin de rentrer et to bunda pona mboka na biso biso moko, bien que l'isel sekoya mais biso moko to bunda. La lutte continue à Ingeta. Tout simplement toute la communauté congolaise vient dans la diaspora, ici dans la province de Cape Town. Et nous disons merci à tout le monde qui a laissé ses occupations pour Nakoya Awa. Tunasema asante sana kwa Kongomani wote. Tunasema asante sana kwa communauté yetu ya Kongolais wanaishi hapa Western Cape à Cape Town. Hii kutoka umanyumba na kukuya hapa, ça montre vraiment que nous sommes des patriotes. Nous sommes venus déposer notre mémo pour dire non à la complicité de la communauté internationale, pour dire non à la guerre qui nous a été imposée par le M23 supporté par les militaires du pays du Rwanda avec le régime sanguinaire de Paul Kagame. Nous sommes venus dire non, nous devons conserver nos acquis. Nos minéraux que Dieu nous a donnés, c'est pour les Congolais et nous devons en jouir. Aujourd'hui, ça a marqué l'histoire de notre vie parce que la communauté internationale voit et le peuple sud-africain ont entendu nos cris d'alarme. Aujourd'hui, nous disons merci vraiment à tous ceux-là qui nous ont accompagnés. Et aujourd'hui, nous commençons une nouvelle vie, nous commençons une nouvelle lutte. Et le mercenaire de Kagame, les marionnettes de Nanga et tous ceux-là qui les accompagnent, le Willingoma, le Bertrand Bissimois, nous leur disons tout simplement qu'après la guerre, il y a la vie. Et nous nous connaissons. Nous sommes de l'Est, nous avons vécu ces événements, nous savons que nous avons perdu beaucoup de membres de nos familles. Il y a des familles qui sont écroulées à cause de ces fléaux de guerre. Mais lorsqu'il y aura la paix, il y a des gens qui vont fuir, vont chercher notre pays parce qu'ils ont été des marionnettes de Paul Kagame, les marionnettes des Occidentaux. Et aujourd'hui, nous disons non. Les Congolais s'est réalisé que nous sommes un. Que tu sois Moulouba, Mungala, Mouswahili, Moukongo, nous sommes un seul peuple. Une seule voix s'est fait entendre ici à Cape Town devant le Parlement sud-africain que nous avons besoin de la paix dans l'Est du Congo. Nous voulons que l'ennemi soit bouté hors d'état de nuire de tous les territoires de la RDC et que la loi soit appliquée et que les règles soient mises en jeu et que les Congolais retrouvent leur paix, leur dignité plus qu'à jamais.
aluta continua. Ingeta. Merci beaucoup. Jambo sana, jina yangu ni Mama Mido Bewa, niko mu South Africa, na niko Congolese. Message yangu ni watoto wa Goma, bandugu wangu ya Goma. Hii sio mara ya kwanza mambo ya hivi pitikane. Ondekane alikuya mu Bukavu, mambo ya vile tu aliua batu mu Kavumu, munaiua. Tena munaitika nanga ingie. Muna mpikia mkono. Batoto wa Goma hawawezi kupikana. Kwa nini mko naitika kila mtu mwenye anaingiza Banyarwanda mu nchi yetu? Kongo sio Banyarwanda, Kongo ni yetu. Banyarwanda bakichukua Goma, ni watoto wa Goma mtaenda wapi? Mtakuya Kinshasa au mtaenda Lubumbashi? Muikale muikale muwaze. Batoto ya Banyarwanda, Barwande bakibeba Goma. Batu wa Goma bataenda wapi? Mutaenda wapi? Si tuko na lia, tuko hapa tuko na lia. Mimi nilikuwa Bukavu saa ile mambo ilipitikana mu 1998. Mambo hivi mimi najua mateso mko ndani. Mupigane. Christian Nanga alikuwa Kinshasa, watoto wa Kinshasa walimupiga masasi. Kwa nini mwezi kupika kila mtu? Baba uwe bote tuone gizi buko baba uwa. Musiende kubapigie mkono mu mastade mu manini muoneshe kama muko na mapenda amu mapenzi. Mupigane. Bale batu abata tuua si bote mugoma. Batoto wa Goma ile tu niko nabambia kwa nini vita ya Mukongo inaingiaka tu mugoma? Kwa nini? Amwezi kuikala museme kwa nini vita ya Goma iko naingia tu mugoma? Baisha wana mapoint faible yenu. Musimame kama patrie, kama ba Congolese, mupikane juu ya nchi yetu. Asante sana. Asante. Petit, je fais les cadres.